Ça va, il me saoule ce mec, il me saoule. Franchement. Transféra papel nanga na numéro moko na yebite soki na bengi na zwaka chinois moko soki na lobby allo bonjour azongi cela kanga logi ha ntoko solola nini motema mpazie moto dala kyo bena papa lelo papa bongwani akomi tala tonton oyo moto dala kyo bena mama lelo mama bongwani akomi vraiment tala petite oyo mama mama. Président Big Master. Doki ya vina ngeza yo chérie. Oh chérie. Motema comme yo clignon te direction Lilita oyo conducteur ya vina molembinga souci mokonzi ya mitra ya nzoto a moto a taking un parti par fi par là na place otika ngata na nzela e bato amawa bayibata koyiba peut-être ba ko revive motema oyo osalela mabe yango ekoma kofime ye ona ba choc ya jambe na yo chéri. Botika ngai na lela na ngai peut-être ya koyoka mawa kozonga po place na zampongi ebo kokoma na zwiso vermont esalaka baskarise pe bamip amonekatinga mike mike osambwisinga lokola makila netumba ya basamora ya bepe ndenge tetra ekangaka libumu ndendenge okoki okanga balarme nanga mais otikinga bapleure balarme bebe ndoki ya vinanga eza yo chérie mawana mawa yo pesinga ezo anvie mawa ya moto akufeli papa lundi mercredi soir akufeli mama kokamwe sante nanga ya 1000 giga susino ekomisi yango 13 mega souffrance ndoki ya vinanga eza yo chérie. Pacifique Kilo Bravo Patrick Bakala Docteur Tikoko sa mama kena kobika ye oyebi bien na zamouran d'ici là ordonnance aux opomela ye soki azongi akuti na kuvie ye pharmacien ya kozongisa mbongo te mbongo ekoki othunga bango ata na sukali ye ya matanga na molie bakotize lokuma fami nanga mama ye pasteur tikoko ta famille kena kobika oyebi esprit de mort nazana yango euti na bademonte yangani mais euti na absence a chéri poatiki ngai il suffit bobenga nana yawae une minute ezali ebele nakobika ye nakobina pour vous prouver keza ye botika koakuse bademwangani ye nokia vinangeza yo chérie nokia vinangeza yo chérie nokia vinangeza yo chérie motema nanga azwa chérie nokia vinangeza yo chérie nokia vinangeza yo chérie nokia vinangeza yo chérie.
Laos Kébé très très fort. Oh, on lui a souhaité le mal, mais Dieu l'a transformé en très bien. Danis Soumbou, l'homme qui a sauté l'égoïsme. Oh,